Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Frank Semai. Mama na ngai ye balobi bandeko na ngai ya Europe, bandeko na ngai ya États-Unis, bandeko na ngai ya mokili mobimba, oyo tolukaki eye na bandako na biso. Ayuna balobi na box Orao Telecom avec wifi, bokorecevoir plus de 200 chaînes na batelevizio na bino. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité. Vous êtes à Kinshasa, à Brazzaville, à Paris, à Londres. Laissez-moi de vous dire un grand merci. Pour bozala toujours branché na box Orao Telecom avec wifi. Abi, l'actualité nous oblige, pourquoi pas la rapidité, c'est nous. Merci na confiance na bino. Merci, merci à la grande équipe. Orao Telecom avec wifi, leader ya babox. Chers internautes, bonsoir, bienvenue sur votre émission Le But de Parler, une émission présentée toujours par votre simple servante Gloria Olangi, une Américaine père de Congo, na Afrique Info. Je dis merci à nos fans, nos fidèles. Nyonso balingaka site oh là, je vois directement Franck Tema, il y a Gloria Olangi, il y a Maïle derrière la caméra, pourquoi pas aussi, il y a Jeanne Kazola, merci à vous tous, merci à nos fans et nos fidèles. Il y a Afrique Info. Gloria Olangi, je suis avec un de nos frères, amis, connaissances, Papa Nabiso, oyo asalaka mosala mingi mpona baartiste ya danger, asalaka mosala mingi mpona même bajournaliste ya danger, asalaka mosala mingi même na bato bazalaka baproblème moko esika biso tokomaka te, ya komaka vraiment na fond yango. C'est pour cela lelo naye koluka toswa makambo oyo mo barumeur eza kotambola, ezobama makambo ebeleebele ya makambo bapierre tombali, makambo ya ebeleebele. Lui-même, il est là, il va nous expliquer comment ça a été par rapport à barumeur elobami. Est ce que eza ya solo ke famille ya Sœur Marie Misamu na famille musicale baza na koyokana te par rapport ya mbongo ebimaki, bakende koluka bana kande boza basala pierre tombal wana? Eza vrai ou faux? Je suis avec le V Chaka Congo, artiste à danger. Bonsoir, V Chaka. Gloria Olangi, okenda wapi? Nazali boni, meilleur V. Yo mpe omona wapi? Bima nianga kuta alaka ngai na Karoli, alaka ngai bona aya te kaka yo opesanga. Bon, en tout cas, vraiment que merci Gloria Olangi. Hein, vraiment Molima Bassa, hein, Mira Kikana Losbourg, l'Allemagne, en tout cas que Monique Gloria Olangi. Oh, kima Gloria. Non. Hein, Sandra Bumba le Bumba. Yeyo, oyo Gloria Olangi, mutu na ngai pire. Bijisi bita na ne olelaka. Oh Gloria Olangi, ye ya bato babunda mpo na ngai. Fona la reconnaissant. Parmi bato babunda mpo na sans danger, comme Gloria Olangi ezalaka, hein, mama na biso Shekina. Eh, mama na biso mama na Shekina, mama na mobali pesa passe mbote sika azali. Je suis avec le V Chaka Congo, V Chaka Congo. Moi, en 2016, tout le monde qui en janvier, le 16 janvier 2016, que le Sœur Marie Misambo atikaki biso, paix à son âme, lelo, ça fait une année. Matanga na ye, ba problème, ba problème, ma problème, ti ekomi na pierre tombale même. Au juste. Tokotika molimo mwana mwasi oyo epema na kimia te. V Chaka alobaki ba guerre na ba musicien chrétien, juste eza nini, V Chaka? Te, guerre eza te. Po toza na guerre? Guerre eza te, toza mpe guerre na nani? Ezalaki boso balie mbongo, basali mosala bien te. Aujourd'hui ekomi su makambo ya pierre tombale, o frère Patrice alie susu mbongo, ekomi ke famille oyo oyoki yango te. Yango te, toza apprendre nga. Oprendre biso kasi nga biloko ezalaki rumeur to. Toza apprendre nga ke makambo nga nayebi yango. Makambo oza na kati te. Si, nayebi yango te, nayebi yango te. Oyeba ndeni pierre tombale esama le 28? Non, mama, omoni Gloria Olangi, yo ozali moto wana expérience. Ntango mama Marie Misamu ebandaki, beaucoup de gens m'ont taxé ndenge passé alobaka. Mais moi, je connais ce monde, ce monde, nayebi ce monde. Nyonso ozosala wana, Marie Misamu akende na kanda parce que azalaki honoré te. Pourquoi azalaki honoré te? Bato balela ye, bato balingaka ye te. Bato balela, bato balinga ye te. Balinga ye te. Mais Gloria Olangi, nako numéro chez Mpiana. Oui, nana. Papa chéri. Gloria Olangi, sala effort na papa chéri, ozwa sala émission. Otuna papa chéri. Selon info, mokolo Marie Misamu abengaki mokolo nini? Ka mokolo Marie azokufa. Asoni na papa chéri mingi. Apesaki soki ba conseil mwa bonza. Voilà. Mais pourquoi Marie Misamu abengi fait partie te? Pourquoi Marie Misamu abengi te nani soki ba ministère kete te mais akebenga JB Mpiana? Pourquoi maman mutu na ngai 100% Nzambe mission noko eza mawa mingi parce que tozala mpe na courage moi lelo Congo ezolala wana ba pasteur oyo bazango ba pasteur te bazo endormir population. Nzambe esi aloba na moto okenda yo moko bongo lia mais bango bazo faire croire batu ba miracle ba miracle en bref tokende mbala moko droit au but tango mama na biso akufi atikaki biso tango atiki biso nga mokolo ya suka tosololaki jeudi Ngabe fanya biso ba ministre ya chaque famille mais nezi Marie nga Marie lobi eh, il faut olata kitoko lobi nde olataka wana ah, wana va kufa jeudi oyo jeudi osone jeudi akokufa akokufa samedi ah, jeudi vendredi nabenga ntongo tokende aya o oh, nazwi sikoyo esere o oh, bashaka Marie abeli nga ah nga boni baje boye ko moto sone lobi Marie abeli mokolo nini nzoka baza na bakotaki retraite na Masina na Masina na pembeni ya soki na repos na quartier 3 wana pa mama prophète Deborah je crois mama Deborah bon tokita tokomi ministre ya chef ya famille moto aliboso atuni Marie Misamu aza wapi ngabi mère abeli banani banani tokendaki na mwa direction ebele bakari pala tokendaki ebele vraiment que ezalaki pasi après ça ntango tokosisa réunion tozongi nde samedi na ba 20 h 30 je crois 20 20 namonaka ese abengi ngai amolela. Nga nabengaki yo meme jour na osengo tokende kuna se ya mara ba 22 heures. Voilà. Nde sikoyo ese molela batiako yo ndimaki te Maria Bela yo akufi. Mama ntango ozobenga nazo tremble. Mama famille babenga ata monsieur chrétien te. Famille babenga ata fait partie te. Vraiment mwana mwasi apanga mama mingi comment Balingaki ye na mokili, balingaki ye te. Yebi ke Marie azalaki na bango esika moko te. Marie ezalaki pembeni ya biso bato ya misia ya mokili oyo abengaki biso bato bana Satan, soki asala biso mokolo nini toyebi te. Nde ndenge eleka wana, basala matanga na bango, batie ba tonneau, batie ba feu de fond. Ngai nalakisaka mingi ba emission ba cimetière ba artistes oyo mosusu bazalaki pierre tombale, bazalaki croix, ba musiciens chrétiens oyo ya AMCC na ba artistes bazalaki prudent, balongolaka mbongo ya pierre tombale ya Marie kaka kolekaleka ba television, kolekaleka ba television, ah, ndenge nini Marie bakenda pierre tombale eza te. Nde sikoyo apo ipani ndeko ya apo ipo voilà nde ye mutu Awa prendre nga papa komitungisaka no te Pierre Tombal si balongola mbongo bakende kosala na Chine. Ah motema mpe ekita ti. Ezali na epa ba académie de beaux-arts. Non e Chine bato moni ba moto moni ba moni yango ti. Nga motema ekiti. Siko jour mama Sophie pe son âme azokufa nde noko Doudou oyo noko ya Marie Misamu yaya ya Marie Misamu nde abengi Frère Patrice. A fait Patrice boni Pierre Tombale ya maman ma Marie. Tozalaka no même na cimetière soki oye kuna ma Sophie. Aha. Maloba fait passer aloba nga repetaka yango. Aloba ni toka. Nga na ozo comprendre oyo eza boloko. Soki fait passer pe mutu faut respecter ye soki lokuta on peut quand même que aloba que non golo langi wela nga DVD wana tsaka Congo akosi. Chance tozalaka nango atiaki main libre. Frère Patrice. Non. Na mutu abengaki Frère Patrice. Noko Doudou. Noko Doudou. Pasteur Marie. Toza na yango pe. Ye alobi que non tango amonaki bolingo na famille te azongisaka na mbongo mutu mutu na mbongo na ye. Azongisaki mbongo nyonso na ya Pierre Tombale. Mbongo atie Pierre Tombale azongisaki yango mutu neti adresse euti pa ya Papi Mebeilanga hein faut que na Papi Mebeilanga Empire Basket na Rwakading 117 ba ketch ya solo oyo tolataka ketch ya solo ba shisho te azongisi ba Patrick Otinga ba Patrick Tias Mbasa zo Bato bapesaki mbongo pona contribution ya azongisa azongisa ba mbongo. Salon wana fa Patrick. Ayebi adresse. En tout cas, il faut applaudir. Après président Kasavubu azongisaka mbongo ya l'État mais ye azongisi mbongo po ye alingaka mbongo te. Frère Patrice alingaka nde makambo mbongo. Alingaka mbongo te. Kotana félicitations. Ye alingaka mbongo te. Alobi. Oyo molimo ya Satan ezonga epai euti. Ayebaki soki eutaki na Mayombe ayebi, soki eutaki ba Caroline du Nord, Karine Maswangi na Canada ayebi. Mama Olangi eza pasi nde famille baki choque nde babandi kosala ba demarche na bango nde Bango moko. Basasi sikoyo pierre tombale na bango. Kaka nga tango na kesala na sali emission moko avec ndeko no Babi Balukuna alingi otika fleur na publie. Tango auti poto. Tango na publie photo ya bino bato moko bayebi non komitungisa na yo te tala photo Pierre Marie Misamu Pierre Tombale Marie Misamu yango oyo mais okozui retard entre tiango na mois de mars bango baponaki date le 8 mars ah esengo. 8 mars 2017. Oui po ya na basango na Chine na publie yango na remercier musée chrétien. Nakende ko remercier ba musiciens chretiens na nini na Karibu Variete yango na Jose Nzita na ya na Marie Misamu Jesus. Frère Jose Nzita oyo aza pe musicien chretien na ndeko ya sœur Marie Misamu. Nalakisi photo nga papa photo oyo en tout cas félicitations bi oyo biso toyebi yango te ngabi oh. Oyo tomonaki na etambola ba Facebook eza yango te. Babi biso toyebi nini Pierre Tombale oyo te ngabi mais c'est impossible. Tokomi niveau ndenge nini oyo nde na sona ya GG ya GG susu ya Marie Misamu a répéter le même maloba na biso yo ke na kanda pa fait Patrice ye pa nisi maloba yango abike azongisa mbongo na batu oyo batindaka mbongo mpo na contribution ya Pierre Tombale. Mama omoni fait Patrice azali motu moko ngai napeke respect parce que ayedi yaya ya de la forêt faut de beaucoup de respect hein bola sona mwa motu na ngai oyo asutenaka ngai. Mais lelo comité d'organisation oyo esalaki matanga ya nani ya Marie Misamu baza wapi? Meme na une année Gloire Olangi ata mise moko chretien te. Mais biso tomoni ba petit biso ba invitation que le 28 eza Pierre Tomba le 29 eza concert toza ba invitation eza na ba ndako. Oh wana ezali famille, ezali famille. Biso pe na pe famille. C'est famille nde moto organiser makambo ya Pierre Tombale, musique chrétienne en général MC eh, ezalaka MC AMCC. AMCC ya frère Patrice azala président. C'est la plus information ti. Sikoyo mikolo oyo nayoki bana pour parler bazongisa mbongo ya Pierre Tombale wana. Oyo ya ba frère Patrice, oyo ya famille. Oyo bango bazwa mbongo. Sikoyo ye aloba mbongo azongisa sikoyo mbongo nga mpe na famille. Omoni Sandra Bumba tu loba mwa verite. Nayebi na famille Henri Misambo yango oyo. Ya GG, Desire, Rit. Bo s'attendre na rien na AMCC. Bo s'attendre rien na Frère Patrice. De son vivant Marie Misambo alingaka ye te. Bo bakolinga Marie Misambo tango akufi? Siko soki ba musiciens chrétiens balingaki frère Patrice te bo ba musiciens oyo bazalaka na ba sœur Marie na mokili ba président Wazeko azali wana Paris okoma livre na ye alobi toza bata mokili boza mabe le JB Mpiana le frère Richard de Poule ba les Bogards ba Sele ba musiciens tout oyo sœur Marie azalaka na bango ba président Caleb pourquoi pas bango basangana pe basalela ndeko na bango ta Pierre Tombale po alors mosusu ya bonzambe esimbi te bo ba oyo ya mokili azalaka na bango amelaka na bango sucré atambolaka na mosusu bango na salon de coiffure bazalaka na ba nzela na ye moko biso toyebi esika batambola te mais toyoka bazala zalaka na bango pourquoi pas basangana pe babengi ve Chaka ko basali ye Pierre Tombale. Omoni ba musiciens chretiens ba na chance moko tango Marie akufaka po tango parti alobaka biloba na ye wana to monta dejà deuxième to montaka cinero moko boye to tia deux podiums balingaka Marie te balingaka Marie te mama biso osona Marie nde biso ye yo meme tango akufi to bayebi ke moto ya bato asila Marie yango sa makasi okuta na JB Mpiana pona tongo wana tango aza na retraite abengi JB Mpiana basolo makambo. Makambo pe JB basolola ayebisa pe biso te. Mais faut ye luka ye. Nga sikoyo tango Marie azui sikoyo passe ebandi nde ese abengi ngai. Maman Esther aza kotambola. Parce que azo benga batu na ngai, azo benga benga batu na ngai bike Chaka Kongo mutu na ye. Parce que maman, meme oyebi Marie Misamu akufisi ba yaya. Oui, wa poto. Didier. Leki na ye pe. Oui, nga na mona mise kite kuna te, na mona na Mais maman na ye tanga akufa to mona nga na mona frère Patrice maman Chabani ba mission nga na mona na morgue na mona na ta mise moko te chrétien. Maman, fait passer ça ta 10 minutes na nina. Na fikin na motel. Na motel ça ta dit, ça pe interview te. To bangaka bawa. To bangaka soki lelo Gloire Olangi tozonga ma papa Wemba te. Papa Wemba oyo bakunda papa Wemba alinga papa Wemba te. Oh, papa Wemba bakunda pe balinga ye te. Lokola banani? Oh, mais nga na indisaka kaka. Te, toloba vérité parce que yo moto oyebaka makambo yango oyo ozalaka vraiment na kati ya source na libulu oyo epelaka moto. Te, tobombaka bango mama. Parce que boni nde bagangaka wana, bagangaka mpona koganga. Quand moi je vis, papa Wemba. Une semaine avant kufa na beach Ngobila banga buna mise moko na nini oyo bato na bango. Mais tala namoni baye na matanga, bakongola basa matanga, ba na ministère babola matanga, bato balingaki ye te. J'ai trouvé ça ngabi non, nakota matanga wana te. Nazonga na fana na ngai. Ah tshaka Congo, voilà bango bamonaka mbongo kaka. Mais non, c'est moi qui connais la vérité. Nde bagangaka wana, bayebi pourquoi. Omoni mama likambo oyo ya Pierre Tombale oyo ya Marie Misamu, to remercier famille. Marie azangi moyen te. Famille Marie ezangi moyen te, yango moni basali ba reparer. Erreur na bango. Erreur te. Lokumu ya mwana, ya mwana na bango. En épreuve pe tombala batia le 28 ya famille. Ben nani tango famille parce que Gloria oyo eza internet tokosaka bato te. Tango famille bamoni il y a pas de sujet chez Frère Patrice, ils ont allé voir José Nzita, c'est José Nzita qui coordonne avec la famille. José Nzita aza nani na kati ya famille to na kati ya AMCC? Ah, maman. Aza membre simple. Marie azalaki na bato na ye. Toyebi ba José Nzita, ba Thomas Kofi, ba Mike Kalambay, ba Sœur Alice Ali. Bato ne bango bakende na bato ya Marie. Yango azalaki José Nzita, batie na makambo oyo ya le 28 le 29. Mais eloko ezosala nga pasi mingi, famille ya Marie Misamu babanga Frère Patrice. Baobangela biso par rapport ya nani na mbongo makambo oyo taza ino fa patisa biso azwi mbongo na bango te baoyo oluki na Non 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 non. Tolongola lâcheté wana. Ngai yebisi bango carrément te balongola complexe nini Patrice alingaka Marie Misamu te akufa po alamusa ye kaka mpo na mbongo so apesa mbongo nde alaki mbongo mais non ba honorer. Eloko nini esalamaka fois Patrice alinga se ya Marie Misamu te? Bon, elle a trouvé comme être na ye parce que Marie ami na ye ba mise mingi ya mokili meme basalaki film moko na ba Wazekwa, ba Dolph, ba Madilu, ba Lutumba gouverneur meme soki obengi ye un problème na nzembo nzembo ya mokili ya biso ya patriotique ya biso ba mise ya mokili akoya na ye meme na AMC amical de mise chrétien Maisha Park azalaka na biso bamonaka ye kende te motu moko ntango mosusu aza ne nzoka mwana mwasi wana alingaka Nzambe. Chaka Congo, les amis d'œuf de président, le gouverneur basala wana nga namona pe ale bakunda système na kati. Mais pourquoi créer problème te kaya ya Marie Misamu? Tolongwe susu wana. Tomona pe la mosusu papa na biso église catholique na bosani kombo na yemba na ba misa mokili. Pasteur ne voilà pasteur Neema asala featuring na papa na Manda chante. Pourquoi créer ba problème te kaka ya sœur Marie pelaka moto pona nini na monde ya ba chrétien? Bango ba basantu maman, bango tout ce qui bouge, tout ce qui est l'argent eza mabe. Parce que soki batiaka elongi ya Nzambe na mbongo, ah nde fait passer alinga biso tozwa mbongo te. Soki batiaka elongi ya Nzambe na mbongo, fa pati alinga. Ah, alinga te nga nazwa mbongo. Yo moni te que même problème ya nani ekoyaki ya Debaba. Debaba ntango akufaki, baya bawela matanga kaka bango ba fait passer wana te. Mais allez voir là où repose Debaba. Ndenge mbula ebeti bomona na sécurité omonana. Debaba. Oui. Kete na pa bakunda Charles Mumbai na Kinkolo oleli. Nzoka ye mutu afonda AMCC wana. Mission no ye awuti na poto asalisa Pierre Tombale balingi te. Mama, ba mise chrétien balala bolingo ta moke te. Ils sont en train d'endormir les gens avec ba nzembo ya lokuta wana soki oyoki nzembo oyebi Jésus nani ba apôtres 12 apôtres bazongi. Mais nzoka ekoma cope na bango. Basisi basa bato, bana bato. Oh ba mise chrétien. Oh, ko escroquer bana bato, ko escroquer mbongo bato bangulu kaka bango kaka. Je suis avec le V Chaka Congo. Je dis merci à nos fans que nous sommes partout. Merci à toi, Gauthier Mascat, l'homme idéal, ingénieur du banque. Oyazaki, producteur assez à Marie Misambu. Pourquoi pas aussi à Willy Mouchen, le véritable code. Et à Willy, le vrai, vrai code. Sans oublier encore Babi, V Nanga Moko, Jojo Ngonda, la taille avantagée. Jojo Ngonda, la taille avantagée. Merci à toi. Merci aussi à Mamé Misé Bamtema, tous, Pépé Lambetolo, maloriste congolaise. Merci à toi. Merci à Impresario Claude Ndombasi. Pourquoi pas aussi. Impresario, yoka la langue. Pourquoi pas aussi à Ricky Kabambi, le vrai. Ricky Kabambi, le vrai. Merci à toi. Merci à Grâce à Kwanza. Merci à Mireille Vemba. Serge Vemba, pourquoi pas aussi à Gelor Vemba, Bouma Sanguin, quand on a 4 à Paris. Norbo Santé, Elvis, à Galaxy, c'est Kula Maya Lobo est toujours présent. Merci d'avoir fan, ça va voir votre ya Gloria Olangi. On est ensemble avec vous. Mais avec Chara Congo, on dirait au pe au risque na liwana yo ba misa ming bayate hein. Ndeko maki ya PDG Michel Adilouya. Ah, baby na Vemba, mon. Nde Na morgue babela ve Shaka, ozalaki wapi? Soki ozalaki matanga ve na biso Dadi Wenge eza bien organisé. Ba bato baya te. Bakokoya te parce que oza ba grande ba fa Patrice. Eh, fait passer akobeta mokolo yango. Mikolo ah! Oh, fait passer akobili akoyembela ngai. Peka mikolo oza na guerre, on dirait na président na ba eza rumeur mo ezotambola, oza na guerre na président Vercus. Ah, voilà, c'est Il paraît-il azalaki maladi, yo kotaki dossier moko na nini, azwi soki 20 000 $, akimi yo na mbongo. Te, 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 wana c'est faux. Wana azali bato, ça ce sont des patrimoines, on doit que honorer bango. Nga nazali na biso information déjà. Bazo nazali bazo nommer nga chargé social na Sokoda. C'est lui. Tour au esimbi. Oh. Mais bayebi mosala nasalaka te. Be mosala nasalaka. Boye koma bakanga so ba port. Te, te. Babenga no. Te, te. Babenganaka te, babangaka. Parce que moni fait Paris akimaki nga te. Sikoyo nga na récupérer fait Paris maboko nataka bonga, ah fait Patrice. Et moni lo tosanga na Molière TV te. Na ekipa ba Molière. To monter scénario. Scénario ni bomonta. Mais fait Paris nga na Molière. Boyaki kopi na nga te. Ba questions ba Molière atinda atunaka ewutaka pa na ngai. Atuna frère Patrice. Eh, ye fait ba Molière akosi ye. Saka Kongo ya soko ça de la réponse te. Amona azwi elandi nda toniata ye, emoni fait Paris azonga so ya TV. Ola benganaka opa na ye yango. Non, abenganaka non, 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 non. Fait Patrice nde abandaki bilobela ke ngai nakende pa Marie, nakende naloba Marie Misamu te, naleka TV te. Mais nzo nga kora Marie Misamu ngambu ezalaki na maboko na ngai. Facture oyo agangaka wana, ye kutu tata bato ayebi kutu ndenge ebanda te. Nga za mwa Lita Bembo te. Ntango mosusu bino oyeba histoire, biso babala Easton. Babi fo zongela musique, otika mambo olandaka baartiste. Non, wana ezali mama, wana eza classe, kolandaka wana te, ezosalisa bato. Kende lelo apa des artistes, tala esika pa des artistes kermesse esi ntango motu agangi na TV, ayoki nyonso de fosar yango. Omoni ke neti bapapa Lutumba, oyoka jamais mokolo papa Lutumba kofinga nga te, bapaki ya Mwangana, bawera, bajibe, Kofi. Ah te, Mopao, ah, bon, malgré tout hein, ye mpe andimaka nga te, mais andimi. Kamo ya Kofi, kamo surtout ki c'est comme so na guerre mo makasi na Verambo. Te, Rambo ntango mosusu ayebaka valeur na ngai te, mayebi nde valeur na ngai, parce que mosusu oyo onoka panga. Oui, oyo ya Wazekwa akende bango. Aya na États-Unis te, onoka panga mboti. Ala na pese mbote esika na États-Unis. Alors abengaka ngai na ba 5h45, nakendaki ti kotika koluka panga ti na hôpital. Même ntango basuspendre yango na Kofi na Wazekwa, ngai nasalaka tout, parce que ngai nasalaka songisongi, basuspendre bango, ngai nasalaka. Yo kosala songisongi kaka likambo ya Sele Osram na Fally te, basololaka te ve Shaka. Na nani? Na Sele Osram na Fally, kokende ofunda na ngai glo. Ezaki boye ti biloko komponaka te, ngai na contrôlaka surtout, c'est moi qui contrôle tout. Omema na CD. Non, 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 non. Premier, c'est quoi? Parce que omoni aza en danger. Pisozo de Lausanne, mama na biso Bevinda, mama na Shekina, na remesaka mingi. Bato mosusu bagangaka na bango, mais soki ngai vraiment attaque yo, vraiment azalaka ba résultat moko mabe. Mais toremesaka mingi pasteur Gilles Max Masia, évangéliste Patie Koyitila, mama Beli Ligue de Star, bapekisanga: "Papa, kitisaka motema, kitisaka motema." Omoni, c'est quoi? Bakofi, bato moko bango ba respect ebele, mais système ya kovanda, ayebi kovanda na bato te. Averambo. Ayebi kovanda na bato te. Jovana esimba ntango olobi. Non, ye so mona Kofi, ye so ntango yo ozalaki te, combien de mission akei tala Kofi Olomide? À part papa Lutumba Kiamwangana Mateta Bombenga, à part kutu moto kuta Braza Roga Roga kisasana na akomaki personne. To biso tozali bato pembeni, tozalaka pembeni na ye. Mais neti ngai, soki olobi baza Kofi, ah voilà, non, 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 ngai aza kola avocat, j'ai droit aux mes honoraires, ozomprendre? Parce que ntango nakendaka batongo te, pourquoi obana mwasi te ke non, nakendeki na bakala kotala Kofi nde bana bali na ndako. Mais non, même koencourager de toute façon ke na remesaka lelo moto na ngai impression Claude Ndombasi, basalaka tout, basanta bumba bamissionnaire, basalaka tout vraiment que diaspora esi barécupéranga en tout cas. Mais Kofi doit faire un effort. Azalaka biso internet trop. Alanda yango trop, Verambo alandaka. Asala effort, azala vivable na baninga, parce que image oyo ezalaki na makala, ngai natali image mokolo ya kokufa. Tosalanga nano na parquet, tomona bato ya kotanga ezalaki, toza na elobi nga na okende nga, tomona bato ya kotanga. Ozomona, parce que namonaki image jour ya kokufa, ezala soni. Ome. Soko bino bino bango. Olobi kambo eza na comprend te obimisi elo mos mokoko fo okufa ezali. Mais bino bobanga liwa mpo nini? Tobanga te mais yo le nzero komo précéder liwa vera. Non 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 non. Kofi okufa. Wemba akendaki te. Bongo Wemba azalaka en vie? Eh? Artiste ne meurt jamais. Wera, JB, tout bato tokokenda biso tokokenda biso. Mais mokolo wana sikoyo nasali nga bi ah soki Kofi akufaka bato bakoya te. Mpo nabenga bango ah. Eleka matanga vela diluya. Eh, baya baboya vraiment. Mosusu baswadisanga sikoyo mosusu bayina ngai. Eh, bala soko benga biso makambo ya Kofi ah. Mais tala après tout Kofi tanga abimi. Est-ce que Kofi sa benga ngai? Yango na ndimaka ora de la forêt hein. Tanga azwa sala accident, ora asali concert, a remercier biso. Eh, a remercier mais Kofi abeti concert na misali ya kitambo wana ata kutu atake mais c'est tsaka Congo. Kaka na remerciaka Merveille Rambo. Hein, Merveille Rambo oyo porte parole na ye. Na ba te ba remerciaki nga bamonaki comment je me suis battu quand même kozala tosala mpona mbongo te, tosala mpona bolingo. Hein, bolingo yango ezozanga lelo baleka lelo. Tala tala tokokota na kaya ya lofombo tokufisa mwasi. Vraiment. Hein? Betela misa bamona na matanga déjà. Mwasi. Yoka na biso te mama te. Lelo toki na omba bi omba. Omba Potongo, Omba wa journaliste. Oui, Omba Potongo numérique. Oui. Et la vie en live, comment je souffre. Na bengi bato. Parce que ça moninga na biso. Mwasi akufaki na ndako. Faut kolelo na ndako eya na morgue. Mama, soki bine manianga te na sambwaki. Nayebi ba bine manianga nalobi uli uli sauve ngai citation nde bango Chaka nze ba misa bobombaka te ba misa bozelaka ka ntango ya liwa bozela toujours ka ba aide ou tesika bato mosusu boye. Non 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 il faut, on doit sauver l'honneur. Papi Maibelanga merci. Nga moko naluwaki corbillard, nga moko nasombaki drap, nga moko naye kokosa corps na morgue. Boye mona fuma azalaki wana. Non, moninga ya problème. Ah, c'est l'état. Quand même ya bati maman non. C'est là. Mais nzoka lofombo abeti na ba musiciens ebele ba nzembo. Ti lelo abetaka te. Eh, ti abeta ti kobetela bango mais wa bango mais. Otanga bakombo te po bato tanga bakombo ba musiciens bakufa abeta mais toyebi kabeta. Te na basala Nzambe kutu ba album biso ba musiciens chrétiens ebele abetelaka bango. Je crois que likanisi sans danger gloire bo edaka ngai. Bato ba comprendre moto alingi nini. Chaque artiste danger yango ya yo ezalaka danger soki moto akufi oto soki moto aza na bomoi nangi nayeba no mpona kopose question ngo na nsima wana. Voilà. A sans danger ezali asbel. Association sans but lucratif. Eza na but principal nango ko défendre tous les cas malheureux. Les cas malheureux. Les cas nini heureux te malheureux. Papa Wemba aujourd'hui ne plus nous a quitté depuis le 24 avril 2016 na mboka ya Abidjan Côte d'Ivoire oyo biso mo tobetaki bango na mabale po tona kana Papa Wemba. Mais Papa Wemba lokola aza te moto tuna makambo oyo totuna bato baza bomoi. Est-ce que oza to kotuna ndeko na yo Vercus? Eloko nini esa babengana ye na matanga Papa Wemba? Papa Wemba ne plus. Ye lokola aza bomoi ye moto ayebi pourquoi babenga matanga yo tant que oza artiste à danger. Na likambo boye devant président de la République avandi na salle mwasi na bino. Oh mama na biso Amazon aza autorité kobengana. Verkis sans ayoka batu soni abengana otuna Verkis te ezalaki problème nini babengana na matanga tant que oza artiste à danger ya problème. A répondre yo to répondre question bala. Epa na ngai. To répondre yango mingi. Epa na ngai. Papa Wemba basali réconciliation na vie na ye. Hein, bato baza ba image, toza ba image, ta mosusu mwasi ayebaki te, zo prendre bon. Moni Papa Wemba ebanga passe mingi parce qu'on a manqué un gars oyo tono préparé après Kiamwanga Lutumba Lubombenga on préparé Papa Wemba ameka nano ko même AMC mais j'ai pas que celui qui était le président. Moni que Papa Wemba ki mutu moko marqué on parle de mal même faut tondima même malamu na ye azaki un meneur d'homme. Mais en tout cas maman Amazon je crois que tozelaka mpe mosusu mpe akesenga ata mosusu papa mais en tout cas makambo nga nakota makambo na bango te en tout cas c'était entre parenthèses vraiment que etali nga te parce que ntango lelo ezango danger te ntango basala makambo yango bazolia bashawarma kuna pa ya Carolia babenga nga te. Lokola babengaka to Chaka Congo, ça déjà arrivé aujourd'hui. Oluka bandeko na yo nyonso parce que liwa papa Wemba faut teya ba biso ba oyo toza tika na bomoi tomona matanga papa Wemba tomona Kofi aya te matanga papa ya King Kester papa Wemba ba papa Wemba aya te nakende ko. Matanga Al Pacino, Papa Wemba pe. Aya te, mais qu'une question, Papa Wemba sanga na kokende ina na ye te pas de bientôt 2 ans qu'une question le 13 février si je me trompe pas. Papa Wemba aloba na ngai biglo na kokende po bakanga nga ndoki. Là, il avait des raisons personnelles. Sikoyo ekomi ba système soki tosololaka na tokufi ko na koya te. Lelo aujourd'hui tomoni que la dilu ya kufi, on n'a pas vu Koffi Olomide. On n'a pas vu même ba chef ba chaîne mosusu ba rando. Donc yo ozali mutu oyo olingaka si olingaka kosangisa ozalaka na souci ya ba déjà luka ba jibe na ba weresa bango ke aya déjà komi koyinda liwelakaka te, faut bozala na bomoko bolinga. Maman, question kitoko hein. Question kitoko tuni en tout cas vraiment monsieur Nogavo. Moni ngani ya ba émission boye. C'est très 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 bien koyoka ba question boye. Réponse est facile. Rando eza trop. Ene kota na makila. Ntina bafamille wazeko akufeli papa Kofi aya te. Kike sema ye meneya. Ayebisanga boye. Chaka Congo. Papa Wemba ayebisa ngai moko na kokufa. So akuti ngai soki eza na libanga akobakisa lisusu. Wana King azoyebisa ngai. King Kester. Azompana. Donc haine nalobaka yango tout le temps. Bazwa basi ya bato, basi ya baninga, bana bandinga, na mwana moninga okokoli kaka. Moto alingo ndenge nini? Ba musicien bazwa na basi yango moni lelo baleki na biso oyo bazwa lelo basala effort bakota buzoba wana parce que buzoba te. Comment ozwa mwasi ya moninga, ozwa mwana moninga, mwana omemaka na nini, mon enfant, ma fille, okomisa obotisa ye yango moni haine wana ekota yango monaka ba musicien. En tout cas réunion mpo esalama entre ba musicien, en tout cas bayaka mpona mbongo, mais mpo basepare en face même mama Maisha Park, mais Kofi na zeko eka somo na kati ya salle eka somo. Bon, de toute façon que kiso tuni, c'est le moment, mais nayebi te ntango mosusu banzungu bakota to. Banzunga biloko olamba. Ntango mosusu banzungu ko ntango mosusu otiaka madeso oyo bine banyanga alambelaka bango, ntango mosusu yango balinganaka te, parce que normalement un problème de Kofi ndenge azalaki bakangaki ye, il faut bamona. Badolphe, Bawera, Bajibe, Bawazekwa. Banini Wazeka wapi? Président Wazeka Kofa abengaka ntango akufelaka papa. Là, je sais vraiment nayebi histoire. Président Wazeka Kofa abengaka pa prendre mes condoléances. Ya solo? Oui, président Wazeka aloba ona émission nanga. Président Wazeka esika aza na Paris, nayebi ke vie nanga émission eza alobaka Kofa abenga ye prendre mes condoléances. Bon, félicitations, ebandi boye bien, ebandi, mais est-ce ya motema ya motema? Voilà, je sais pas. Ah voilà, alors ozomona ke baleka lelo oloba kima maladi wana, bango so bayesu na maladi yango lisusu. Tumo lisu libulu lelo mikolo guerre Fally Ipupa e Héritier lelo ya gt guerre ya baniveau mo toyebi te tokoloba. Mama, nayebisa yo, malgré tout ce qu'on me dit ke ba ya biso mabe, mais baleki na biso baleki mabe koleka bayaya na bango. Biso ntango tokolaka toza na bolingo elinga soki bawera nakota te na cuisine, nazwaka biloko. Olinga mambolia. Oyo ata biso wera abengi ngai Chaka Kongo, yaka tolia ti esaka plaisir sai sai wazokopa. Mais lelo c'est rare omona ambiance oyo tozalaka liboso na baninga, oketi kotala ndaka moninga, oketala mwasi moninga, okebala bana baninga bayi kotala pala yo. Mais lelo bakoti na bakisi trop. Kisi mpe ezalaka nango, mais bakisi bakoti ya bozoba, kisi ya bozoba bakoti, kisi ya koyinana. Mais non, regarde, regarde niveau tokomi nango, musique congolaise bango bazoganga wana eza s'enfoncer. Bazodindanga soko dinave. Nzembo célèbre asutela kaka place moko, mama balola tata telemisa kaka place wana kaka bazokesi. Ça vraiment arrivé parce qu'à la fin natika na deux questions na posé likambo ya rumeur onga na koconfirmer so esi biso po oyebi ke artiste a danger akitaka sur le terrain pour chercher les informations et traiter ayela biso ba oyo toyebaki te. Lelo sango ntambo eke Kokodioko azalaki azali artiste comédien ya groupe Salongo, azali mpe aussi cadre na RTNC, asalaka kuna babi lelo akomi liboma moko boye ya bafulu, liboma moko azoyeba su bato te, eza ya solo? Mais oui, ngambo nazwaka Kokodioko na bomona baimage oyo mwasi na ye na mwasi balekisa ya télévision, mais lelo soki azala wapi? Omoni, j'accuse les artistes. Les artistes comédiens? Non, tous les artistes bangi bakutana na association te. Lelo même soki obeli, papa kamwanga nazwa mbongo wapi? Yo soki obeli, papa nani? Basusu bazwa mbongo wapi? To papa Liyolo, to papa Ntanto oyo bazwa mbongo wapi? Les artistes ne veulent pas s'organiser. Bakota na association totiaka meme ta 1000 francs. Mais soki artiste abeli, nga nini n'était pas la diaspora. Na ba combattants nyonso na puku napesi mbote. Mais mawa trop. Na likambo ya liboma moto ekomi su makambo eyebani te. Mais bango nde batinda mbongo. Kokodio azalaki na mema na CNPP. Ntango mbongo ya lisu te, bamisa Kokodio na nini na CNPP, azongi na ndako de avant-hier, semaine passée, 5 jours amoni na ndako te. Lobi nga lokoki Kokodio kote ya 24 zompanda lozango kitoko te ke. Azela nano, eza liboma ngo ya ye, maladi ya kisi asimbaki esimbi. Maladi eyaka te, mama, maladi eyaka te. Mais soki eloko Kokodio akufi, bato etelisi balinga nga nazala te. Babengana vraiment. Babengana, bakolinga te, bakomeli bakolinga te, parce que bayebi babimisa mbongo nde esema na Marie Misamu. Lelo répété eyebani. Non, bayaka mpona bolingo te, il vient seulement là où il a l'argent. Quand il n'a pas l'argent, bakoya te. Mais en tout cas, nga oti ya Kokodioko te, je continue à les soutenir, que eza mosala Nzambe ya vision Nzambe. Même naza kombati na kobanga te, mpo ogangi, ah, ndenge fe pasi ake lobaloba, saka ninga loka mosala ya pa na ngai, boni parti aloka mosala pa na yo. Chaka Congo, sans polémique, aujourd'hui tomoni na place des artistes oyo ezali esika ya honneur. Tomoni lelo batie, bakangi lopango wana, eza sponsorisé par brasserie mona otanga kombo te mpo osala bango pub ofele, mpo namelaka masanga même pa ya bango, namelaka nanga mpe masanga te, ke bamisa bango beta kuna. Ya on a vu de Kabose baleki na place des artistes. Na rappeler nani na loyebi soki kambo bo ignorance. Omoni jour biso kozala te, olangi baya na cimetière, papa tiaka lakisa so mayele osala place wana. C'est nous qui avons demandé à la ville. Mais oyo batambolaka mingi na poto, napesi mutu na ngai Papi Maibelanga, bato ba États-Unis bayebi ba place des artistes ebele dans le monde, nde batia esika wana. Mais na non te, bapiyaka yango na baplaquette ya cuivre mpe kotia conteneur ya police. Tobundi na papaki ya Mwangana, tolongoli yango mpe kotia yango wenza ya bapare. Tobundi nde na l'occasion ya nini, anniversaire ya Franco, basalaki monument ya Franco omonaka wana. Ifaki na avenue Lwa Makiadi nde napesaka maître idée ke tokomela premier ministre. Ah, te te te, natia ngambo, nakomela ba premier ministre honoraire Matata Ponio ke monument wana eya na place des artistes, eposango valeur, po ekona bawesi na kati ya place des artistes. Nde omoni ngambo natia bakombo wana tututu. Mais curieusement, il y a des ennemis oyo babengi ya culture, baza ebele oyo baosaka na baartiste. Et mais les artistes ne savent pas revendiquer, ne savent pas protester. Nini na biso information moko boye, la RTNC eza chaîne ya l'État te, mais avant de passer na baémission, il faut payer. Nayebi te, nzoka c'est la RTNC qui doit aux artistes, mais RTNC moto afutisaka baartiste avant aleka baémission wana. Mais po baproteste esika na bango wana, parce que esika wana yali mémorial, eyali cimetière ya baartiste, eza nde yango wana ya baFranco, ya baTabu Ley, ya baKing, ya bapapa Wemba, bapapa Wendo. Masirika. So papa Masirika, banani, Sans Souci, banini. Mali Musamu akufi, mais fait banza mokala, c'est des passes ata kende pas des artistes. Mais curieusement, mbala bazo mosusu esika wana, mais Droit d'entrée 2000 francs. Ah papa, siko mbongo ekendaka wapi? Bourgmestre ya commune ya Nkala. Non. Bilan mosusu. Non, on n'a pas confirmé. Kotanga bakoma bato. On n'a pas confirmé bitango mosusu. Kotanga bato. Eza commune. Yo non, landa bien sikoyo, parce que bato ebele bakanisaka sans danger eza ta mosusu les paroles. Non, nous sommes reconnus par notre ministère de la Justice na mikanda oyo elakisi ke Asa danger association pour défendre les cas des artistes. On est qui au chef d'État, on est qui au gouverneur, on est qui au ministre des Arts. Oyo esongo non ke esika wana balongola village Kane esika wana. Il y a des places appropriées. Lelo oyo balanda émission to balanda yango zoba, allez voir ça des Martyrs vide, allez voir na Triomphal vide, kende na stade nini tena Bondo vide. Vide na ndeni? Eloko eza wana te, c'est là ya biloko ya sport. Mais biso siko place na biso baye koprofane yango. Il faut tosala 27 ans Mpongo Love esalami te, inane Marie Misamu esalami te, Al Pacino, Abeti Masikini, Dudunga Fura. Masirika. Abeti mwa tosala sika wana ezali te. Limisa moke, problème eza nini? Me baignora baartiste oyo bayebi valeur biloko na bango te. Tabu Ley de son vivant. Chaka Kongo. Mokolo na kokufa otia kombo na place wana te. Kotia te. Bakosubela kombo na ngai. Mais nzoka ayebaka. Allez voir, allez. Kende ba image, ba image, tango so la porte, yo kende zo image. Mais oluki pe bumu eza, ne so ba bakonzi. Mais na pe information, bato baza wana baza na autorisation moko te. Bakende na hôtel de ville, hôtel de ville avec autorisation pour la place. Mais la place est gérée par les musées nationaux. Nde baza même ANR, hein, pour totanga pe akoma mais yo mais yo yebani. ANR avec autorisation moko te. Mais comme au Congo, na misu na yo te, awa nazo ganga nini? Bangi. Na kati ya centre ville Bangi. Congo, République démocratique de Bangi. Change yango kombo. Oh, Bangi na Bangi, bima na ville mona Bangi na Bangi. Tanga Mobutu, yo mela Bangi na ville. Allo, toza kabisa pas des artistes, ah bozwa na bino. Mais nzoko ba artistes ba sa révolte. J'étais menacé à mort. Ah, tokozwa yo, tokanga yo. Non, esika wana ba mémoire ba ndeko na biso. Obango valeur. Mais si ça continue, toko biso kozala force na biso. Force ezala ndenge nini? On va demander kaka ba autorité ba place wana ba déplacer pas des artistes ba ekende ntango mosusu ekende bandundu ekende toza capable kosala yango meme na Katanga na nini. Non, bakosepela yaka mpe suwe na bango bazosepela te, tosepela te pama eza esika wana. Ntango mosusu oyebaka te na bapoto bayebi ba place des artistes. Ntango mosusu otie mwa bapièce, batia bapièce, ntango mosusu bafleur alota mosusu ya Franco à l'honneur ya Tabu Ley, ndenge esika wana on pleure même tosala na commune mosusu oyo bape yango valeur, parce que la place est profanée. Bango baartiste boko bazoba. Baartiste na biso bazoba. Ngambo nalobi yango te, yaki buzoba ti bazo profane mémoire ya Tabu Ley, ya King Madilu, Pepe Kale. Pepe Ndombe. Pepe Ndombe, bato baartiste oyo basala kombo. Même ogangi ndenge Tabu Ley agangaka te, totiaka kombo na ye wana kati lobi esika wana. Me batindi yo bateka masanga siko wana, basubela bandeko na yo mpe ozobina na podium kaka banzembo kaka ya basaleté saleté. Ah, Nzambe. Il s'appelle Vechaka Congo. Aujourd'hui, merci à nos fans. Merci à toi, impresario Claude Ndombasi. Merci à Willy Mouchen, le vrai code. Pourquoi pas aussi à taille avantageuse et à Jojo Ngonda Imen. Merci à toi. Merci à moi-même, Misé Bamtema tous, Pépé Lembetolo, Maloris la Congolaise, Reki Kabambi, le vrai, vrai Reki Kabambi. Ya Didier Kabongo, ya Didier Kabongo. Merci à toi. Merci aussi à Janice Tanchunga Mputian Tassita Baramuchuri. Master Bataja Marc Onzita. Merci à toi. Famille Vemba, Mireille Vemba, Serge Vemba, Gelor Vemba, Boumba Sangingo, ton à Paris, Elvis Galaxy, Sekula Maya Lobo, les boss. Je suis avec le V Chaka Congo, un mois dur par rapport à Léopard, allez-y. Moi, je dis merci à mes joueurs, à moi, mes joueurs, là, je vais directement, Chancel Mbemba, demi-dieu. Oh, ya ça, ba blanc, na Congo, V Chaka Ebi. Merci à toi, Chancel Mbemba, Mumbele, Katafumbwa. Merci à Okosha Junior Gabananga, pourquoi pas aussi à lui-même. Et Dieu merci Mbokani de tous les temps de chaque jour. Yaya to cause la porte de pourquoi V Chaka Congo un mois dit par rapport à les Léopard aujourd'hui, bah, ça fierté. Ya RDC libanda mboka marge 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 mamse makambo koloba te, mais bazobunda. Non, bake pa nini? Ngamu nalobi. Congo, il faut bochanger wana kaka sous réserve, sous réserve. Bolongola baide wana yango ozobloquer mboka. Topesa bana na chance mpe sonami abanza mokalai moto azwaka courage ke entraîneur national kaka fazala congolais. Tolonga mindele ibengele oyo azokotie koleka azofiakula na mindele oyo. Fimbo. Fimbo. Alors, en tout cas, nous sommes derrière avec ces léopards. Ezali espoir na biso oyo lelo bastress elongo ndambo mikolo oyo, bastress avanti lobi tosepelaki, tomonaki baleki na biso en tout cas. Mais un message na bakonzi ya sport: il y a des sportifs qui ont fait de nom, mais lelo baza na oubliette. Mais toremercier papa na biso Denis Kambai oyo azalaki Son excellence Denis Kambai, toyebi toujours, toa toujours reconnaissante envers yo. C'est lui qui a pu honorer Ndai Mutumbola. Lelo aza na Inde. Tala Ndai akomona na balabala koleka. Non, il y a des joueurs, basportifs oyo basala fierté, baza abandonné nde bajoueur Léopard wana. Est ce que loso ntango papa Mosito azalaka, bakofuta yango par mois? Est ce que yango ekokwesa mboka? Bato asalaka fierté yango vraiment que même kokala mokende akufaki. En tout cas, mais bon, nakomi na suka vraiment que soki boconsidéraka Asa en danger te, bolobaka Asa en danger ezali. Association, la seule association 24 sur 24 heures oyo ezalaka tout près des artistes. 00243 81 657 0958, 00243 81 657 0958, hein? Biso so lelo zazo kanga numéro malamu: 00243 9 92 30 43 40. Merci. Yango, Sandra Bumba bakoko ba Aniston moi Gloire Olangi ye. Ah, mais mwasi mpe kitoko, Gloire obala. Nobala na 2017. Ah, mais ngai na raté, hein. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. Merci. Ah, motema te. Oh, TV Chaka. Eh, ndeni, au nom de Jésus. Te. Oh, nana soki. Natikaki ndoki, yo kokolanga. Oh, mais na boningo kipaka te, Sandra Maseka. Merci à ta Gauthier Mascotte, l'homme idéal, l'ingénieur du banque. Merci à Maël qui était derrière la caméra. Merci à Franck Temaï. Pourquoi pas aussi à Jeanne Cazola. Merci à tout le veuve veuve de Glolangi à Wilika. Mais merci à ton se retour prochainement. Oh, petit qui monte bela. Te napesi bile manianga esi azali juda epa azali soki yaka na Carolia, soki na gari français oyo nini mata na leki nanga mata bali awa gari français okotika na se wana otunaka Carolia esika moko ozomona ke awa ngai nazangaka te. Merci beaucoup. On se retrouve prochainement. Bye. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende X Bass Marandura.